Yo wa melo, e wa melo, oh engene wa menu ngoma kramba nkoka krale la ye bom. Mambo ya mambo e ya mambo, ya mambo ya mambo, mambo ya mambo e ya monele, ya mambo ya mambo. E me we go konja galumi ga we, go konja galumi ga we, akrale la go konja galumi ga we, go konja galumi ga we. E me we mbuye pange ya pata miengi. Merci Valandia émission Echo de Kwilu ngai wabino mona mboka firme ifo le mona mangwe monumbun nazane singo ya ko présenter bino émission oyo bomesano boye baiti ezali émission tout ça la ka ezali comme centre ya réflexion pona koluka développement ya province na biso ya Kwilu parce que mikolonyo sona lobaka ino Congo ezali lokola mbetu to lali kasi tango Malili e ya kanangonga ya 1h, 2h, soit 3h. Motonyoso aluka katong malili ye abenda dra na ngambu oya ye. Ngambu oya ngayi esengine bako benda dra zali. Province ya Kwilu oyo depuis le 2 mars 2015. Province Abiso, to mboka na biso ezwa ki décentralisation. Province ya Grand Bandundu oyo kabwana ki nabite ni misa tu. To zane eteni moko obabengi ma indombe. Tuzani eteni moko obabengi kwango epwi eteni oyangai nese tuvezali obabengi province ya Kwilu oyezalaki kala district. Bandeko banyimbo kabalandi ya emission Echo du Kwilu makamusha kuleka na province nangai izali kusala pasipe mawa. Tuzali kulela mikolo nyoso development ya province na biso ilfo esalema. Mais pour province na biso ezo développement ndenge obiso to lingeli esengeli kaka biso bana ya Kwilu esengeli kaka biso ba ito na province ya Kwilu esengeli kaka biso ba ito zali ba originaire ya province ya Kwilu to sala manso to sala ensemble ici kamwa ko to juma kanti na biso to tango ici kamwa ko bote mboka na biso lobby e ko kwakozwa développement. Mais nini ezali koleka na province na biso ba yimbo kabalandi émission Echo de Kwilu. Na province ya Kwilu na lobaka chaque fois kizali na eloko moko oyo bancetre na biso batike la biso esengeli biso te ba kosala manso pote ezali susite ya liboso ezali kobanga province ya Kwilu to banga ka mingi ya mibale ezali kozanga bolingo entre biso amo entre biso ezala kati. Imaginez que non, na ba province misusu, to bande ko misusu ba province misusu, soki moko azwi ebonga oyo ya likolo na entreprise, na société, na ministère, okomana akozwa ba oya ye, ba o bazali pe capable ya ko servir mboka na biso, o bazali pe capable ya ko servir société. Tout entreprise wana ou ministère a tche bangwana po te lobby ezala lokola beki o yesimbiye akoka ko avansi. Tuzo ko mwana ango na misala na bisika o biso to salaka. Mais epa na biso province ya Kwilu o babenge province éducationnelle parmi les deux premières provinces o yo balobe ki no ezali ba province éducationnelle. Kwilu tozali parmi les deux. Mais, nini le kakana Kwilu? Banyimboka, soki na lobi vérité, okamona kaka bandeko nanga ya Kwilu. Obino bobenga kaba leader, oyo nga na lobaka na province ya Kwilu jusqu'à présent, tozana nuna leader te. Qui est un leader? Un leader ezali moto oyo. Biso population ou peuple ou habitant ou originaire ya Kwilu il faut tout s'adhérer na vision na ye sans que ape sangai $1,000 $100 $10 ou 10,000 francs na ko s'adhérer na vision ou projet de société na ye mais ce qui na lobi makamwana Nazan a ba souvenir ya mabe oyo
bande kuna ngai ya kwilu buzali ko promettre ngai chaque fois nalo baka chaque fois que non lelo ngai mon mboka firme ipo ulu mona mangu monombun uluki na yo mutu na ngai parce que be mission on ezoko sala ezoko blesser yo au contraire il faut sepe la il faut le baka non mais comment fait-il jeune deko mwana papa leki na biso azu courage akoyebisa biso vérité oyo ezali koleka na province sa biso il faut tout kangama na ye pote mboka na biso et se développer il faut tout kangama na ye tout luka makanisi nini oyo azana ngo azwila kango wapi mais okomona ke no bazoko tina batu bazoko tina kaka bande kuna ngai ona kofinga ka ona zokuluba ona kofinga ka ba oya kwilu bazali ko tele mapona ko luka développement ya kwilu ona kofinga ka ba oba za kulubela réalité ozali ko leka na province na biso pasi pe mawa si norbaka makam oyo ebane ko leka na territoire ya Diofa likamo ya ba érosion likamo ya nzela na lobele yango je crois ba bala na ki ba télévision ba mona ki ndenge ba ndeko na ngamoko ba lekaki na ba télévision ko finga ko tanga ko luba onyoso singela ki ba luba na ba ina yemba ki na ba émission wana ba fingi bango ba kritike bango ba promete biso nyoso ma benyoso ezali na mukili liwa ba promete ajingai ko buka nga ba boku ba promete ajingai kokatanga mutu bapometa kingai kobeta bapometa kingai nyoso ubazali kubungisa onyoso zali ya mabe ba lukaki kosala yango epi ba lukaka kosala yango je dis la vérité rien que la vérité cela eselemi esilite bongo ebimi minzela eselemite ayami bandeko balobi oyo bango bamonaki na oyo ezali kosalema na ba conséquences nango ekome kaka s'il vous plaît mes frères mes jeunes frères cherchez moi ces garçons il s'appelle comment ba pesi komo na ngai Firmin Ifo na bomba ka komo na ngai na lobela ki makama ba érosion na Idiofa eleki na yoko makama ba érosion na Kikwit cherchez moi toujours ces garçons na ebite Tolo bate, touti kanyoso esale mayama be, ton ke province na biso ezoko kende na kokufa. Ton ke province na biso, ba ville nango, ezala ki kreye na même année, même date, na ba ville o lelo tozali ko anvye na ba province misusu. Na pesi ndaki saloko la mangai, Kikwit, Bandundu ville. Total lelo to comparer ango na ba ville misusu ezali na ba province misusu ezali ki créé la même année. Mais comment fait-il ba ville o ya ba province misusu emati ezu développement et puis économique bank sa ba ville misusu na mboka na biso. Mais biso ba ville na tangi. Mangai Ibaya Lubwe Panu, Massima Ezali Ebele, Natani Kaka Juske, Oyo, comme échantillon. Kikwit Ezali, miroir ou capital, Oyo Kokaki Kotala, comme ville, ya capital, ya province na biso. Botala Eta, Kikwit Ezali. Tout le bate, Nyonsa wana biso zama be, Ezali pasipe mawa. Na lobaki makambo ya phénomène kununa oba tuerie na province na biso ya Kwilu kala ezalakati ndeko moko atinelinga message alobeki no mwana mboka affirme ifolo yeba ki na époque ya rébellion ya Pierre Mulele makambo oyo ezalaka ndeko ngai je sais que zo kolanda émission oyo Olobi bien, il a qui le rébellion. Yangon est allé rébellion ya liboso na Afrique.
moto ali bosa zaka courage ya ko sala ko lobaka no makam o iza ko sala mboka na biso to sepe langote ko iza na intérêt ya mboka te izala ki wana Pierre Mulele mais o biso zo mona lelo iza différent na o isala maki à l'époque. Il y a un bazaraki Kobunda contre le gouvernement, contre le président qui son homme repose en paix, le maréchal Mobutu. Mais il y a un bazaraki qui est au bout de l'île. Tout le territoire est Bakata, Ndenge Bande Kwa Koufi. Ndenge Bande Kwa Koufi continue à Kakoufa. L'île Bissonio se tondit. Na bandundu ville menazo koloba lelo ba refugie nyoso bande ko nyoso oba kimbi bitumba ya kwa mtu na mai ndombe wakoti na bandundu ville ndamu ba ke kufana kikwiti ba kata lelo to moni ba realite oizo koleka combien oba kufi